Matignon, on a branché, on a alors, pour cette émission, on a découvert des talents. Une émission qui a été conçue pour découvrir les talents qui sont dans notre pays dessus. Alors, on a beaucoup de talents comme un parcours, beaucoup de talents tellement aisés, vous allez découvrir. On a une émission qui a été découverte dans le macabre, beaucoup de talents. Alors, aujourd'hui, je suis un homme très exceptionnel, un homme très bien, parce qu'il est populaire, hein, il est vraiment populaire, une star, je peux dire. Oui, bien, alors, lui, il s'appelle Pasteur John. Lui, on va parler de ce qu'il fait, et quoi, on va parler de ça que vous allez comprendre. Oui, ça y est, et la Ranine, en fait. Donc, je suis déjà avec mon ici, depuis combien de temps? On y va. C'était remarquable. Ça fait bien. On peut faire ça bâtonner sur nous, la mission côté. La chaîne a besoin merci. Voilà, alors de l'autre côté, alors on va faire une première question. Oui, c'est ce que Banda, Makapunayo, Kamane, Obanda Côté, koteya ekoyela motu nyonso me kobengama kosala mosala wana epesamani kote lelo baeglise ebele efungwami bazoteya wi tozokende baeglise eske bateya nyonso bazoteya nzambe motatiama ko bateya nde problème ndomoni place oyo bambebe bimi ebele bamisusu bakoki kosala mpona kolokakokanye mabonza ebele basalisi baeglise lokola baboutique nate soso comprendre komanipule conscience ya esprit ya bato na ndenge faillite eza bato komi na pose ya likambo esalema soki kute na ye lokola prophétisele yo pese ne fils esima likambo nyonso solution or non lisusu bakozala ya vrai mais la plupart bafraude na place ya bavrai baza nga objectif na nga oyo ayebi ayebi ntango nazwaka vocation ya kosala likambo oyo naleka na banzela oyo etikala lelo bayobele bayebi banda na banda tina ndenge kokoma nanu nasenga mabonza te bato bayibi meme na babisiwa nadeya na bopital bamama yebo nazokisa yo ya pete te mais jamais naloba te bopesanga ta 100 fois na mata na babisi so balobi na odesa eseli makosi walobi amonanga na transport lokuta walobi amonanga na babisi soki ya bakombi akosi yo nga nasele babisi ekungasa na suka zana bamayo jeune oyo eza baschool bis oyo eza loka bayeba na classe baméricaine bawana na babisi oyo ya minene bandoyi kosala mpe kaka besaniza san nandoningaka babisi oyo baza plein depuis nazoteya nayebi bitini nazoteyela te moto aye koteya asengi mabonza te aza na posa mpe nango te mpo bayebi soki kokoma na niveau moko soki naye mpona mata na bisi babisi ekomi kotelema kobenga nga na makasi ya komata yango te mpo soki ozala bato bazomata ebele wi nazwi bisofle nakuta na makambo ebele bao tobenga na bango basengaka bamabonzi ebele ya umeli tro ekomi ekola baconflit nayebi te nayeli conflit te soki oza na pasai na biso oyo te yo kutu tie okoma na suka soki na tei ti suka bato abisi bango moko naoloba vrai témoignage chauffeur obimisa eti 1000 francs ou bien 1500 bar nanga yango bareserve mpe bakongoli sakusebimi lokola 4000 bapesika nazokamwa babi te biso bapase bayaka kutaka bato tobenganaka bango mosusu tokabolaka bango ndoko bateyaka mais yo tomona koza ya verité yango moni yo mpenza ti biso moko tokongolaka topesa mpo totalelaka makambo eza na nzela malamu kofunga yango te na makambo ya nzambe koya na oyo otia te mpo kosala bavantire bayedaka nzambe te soki abengi yo te kende komersa nzela mai epesa donc omoni malamu ate umele eza lokola biloko ebatengi na congélateur soko komi biloko ate esali une semaine koloko chope komi loko ebelaki a l'air wana omoni nakuta bato basala nyonso lelo nzambe azomengaka place azomi nakuta na leo eleba kote mosusu eperdaka me nazalaki na espoir nayebaki no oyo atiakinga soki eza ya vrai ekokemi soki eza ya faux ekotufami
lelo tona pete sans verser ouais yo dia mingo comment faut bater faut bater parce que tona pete mais ne bande ba ni aventurier comédien azoko non moni mateya dala mateya ezani mateya eza moni bato mokili ozalaka champion akopesa motu foti te na likambo oyebi te mpasa kutelaki nango ebimise na mbeba tikelaka motu temps s'exprime koma kolo mokili atya yo na nga amoni nga na mabe ajuge nga te meyebi opesanga faute omomongi mposana makambo na mabobo obomba moni boyeko ebi te yeso ozokoka na vie yebisaka motu ke oyo ozosala eza mabe tika soki ayoki yo bien soki ayoki yo te tika ye koma nga nandotambolaka na kote yo motu ngani namonaka mabe na ye mpo natambolaka napanzaka sango ne bato nakoso te eloko eleki mabe te otambolaka na makambo ya moto oyebi ye te ata oyebi ye okende kobetelango bato misusu na ndenge mabe mpo batyola ye nayebi te soso kompani abonga akweya probleme eza wapi kituna bakartier tokota nalala nzala probleme na yo naza na bana ebele ekomi libaku eske nanga naza mobola na nzambe motapiaka bana nanga na nzambe naza na foti koyeba boyebi bon soki boyebi koteya te na bi mabe borevoir ndenge bopesaka bato mapromese ya koteya kolo mokili tala bible ajija bato te ndenge biso toye koteya lelo tokojijaka bato ekoma na niveau mosusu moteya ozolobaki oyo akosaka soki asakani na ngai na kotinde na lifelo lokola manke ngai nazotinde na ozango te mere mosusu koteya sese eglise bato baye moke ntango asese eglise baba mosu eza vi mais ntango bakobima bato bakotai mosika babaka paster mais na quartier na otala bato ebele basili mibali libanda mais eglise eza ekolele ndenge oralobaka te ntango bakotouche bango bakoyaka kaka yoka omoni bango kolande bango te bango baza batasa ya satana paster akobimisa makambo na monoko te je te dis ce qui est vrai motei kobongolisa motema ezalaka yo na nga te nzambe nde atushaki te koma moto bateye na 2003 aboyi koyoka ekomi na 2020 a changé est-ce que bible ekomi mibale po echange ye temps na temps yo avo bateya yo bazelaka nzambe azalaka patient mpo na yo azeli oti okongoli motema koma na turo bandingi okomi pressé boyeba koteya yango epuis kaka na mateya ozwi bato nyonso lokola babonga te seke nzambe asala bango na nyongo ozwi bato nyonso babonga komsi baza favorisa esalema estce nana kosi yo bomengo nde eza clair konumisa motu na mokili combien de bato batya mbongo na banki tozela banduno na age moko mike bakufa avant combien de bato tomona bango bapiakele bafamille pauvre bakoko moko bapapa bazanga mbongo mais ti lelo 95 koli kolia na ye mabe kolala manka bana ebele mamuti na kitela tala complet biso batechnicien ke bana vie pesa confiance na moto okuti na mokili botyolaka bato te quelque soit condition motu mosusu difita kuta nango eza ye te aforce mais ebengami te azwa estce bato nyonso bazanga na vie baa babolole balikoka te otia bato mal à l'aise yo moto asekaka kopi na nga ata na pesa kopi na nga okosala yango te kolia na nga mabe na malamu yango nde ekomisanga bavoisin topesa na mbote soki moninga na nzinga kotenga mokelaka na komona nga pembeni mpona nini ete soso comprendre akwena mariage nosala ya alliance ntango tuyaka tofanda koma bolingo ayaka tofanda eza na kima koleka ya alliance oyo kuti yo bahonora yo keba yo yebi te sikosokende napesa bashema yango napesa conseil soki oyokinga base nakotika kotya kaka te teya motu na ndenge nzambe atingo te teya motu soki esimbi tika oboyi kende ba emema bato nyonso nesenga kolangwa na kimia te ebele bakenda ba na susi badifficulté mwasi akima ye mobali asala ye mabe bayiba ye mbongo baescroka atalaka ndenge azala ndenge akweya famille etyolaka ye na mwasi alingaka tia wangana ye akima makambo mosu akuta nango soki abete bino bokotyola ye yango mposo akimi amelaka ta misato ntango okute na 3 bouteille na kuti osula abatango na likambo egenaka eti lelo soki alobi mpe bokotyola ye bojijaka bijijajija te fille wana ndumba basi mibale ebele non asalaki ndumba na esengo kozala ndumba te yoyebi confiance apesaka na mobali bapoti ebana mibale misato api mobali akima oyebi bafille mingi azotambola na mwana na mokongo andimaka te mobali alobaka na yo na kati ya classe akosala ye bongo fille yango atala ndenge apesaka confiance mobali ndenge asala akoma na yo ekoya eya ebana vie soki obenga moko talola kota yo moko tika baninga mpo na kaka soki koteya teya bango na limite oyo ya mateya
kokota na vie priva motu te nati soso comprendre oyebi soso comprendre nga opesa batelere yoka est-ce que oya na famille pauvre eza libabe très bien est-ce que bato nyonso bakonga baotaka na bafamille riche est-ce que bozwa kimia fo tiaka mbongo na banki est-ce que boya munene fo liaka biloko misuni misuni ocomprendre est-ce que bokolisa bana te fo sombaka lopango ata oza lokatere kokolisa ba ete soso comprendre quelqu'un nyonso bando comprendre omonaki mokili eza yo nde ozobanga baninga na miso na nde balobaka or tala periode oyo obanga biloko moninga na moto te po epesi solo kito mais kana no mosuni tanto ebele nango te ibanga banga na si parce que John Sito oyebi biso ntongo baleki kokunda na ndako ozokotela biso zape moto azopesa conviction te yeyoka botala baréalité ya mokili nyonso bitenga mpona kotela biso te ya mokili ya tete bato bayoka yango esunga bango na bina bango nayebi soki eza révolution tolapete ndenge ekomi lelo soki ezalaki yanga moko kome kozwa schéma mpe esi directive mpe komi kocaptive mpe kotina bato mpe efandi nde foyeba wana bachaque fois soki omoni mwana mbwa oyo ya moki okoki kopwente ya kufi kote bato baza te azokangelo nguru koyela kopwente ye te ntango mosuku mama naza pembe nazomona nde mwana azosala entraînement na kosi soko pwente mwana ne mama na moi ntango osolo ozako motandileki na ndamaka fide faire ete soso comprendre soko omoni makambo nyonso ezokenda ndenge malamu te ezokende mpe change baninga seke eza quelque chose eza simi ezotinike makambo eke nalobaka chaque fois nde nateyaka bato na mérita na nga te eza grâce moko nzambe aza mawa na ye atianga kaka na ndenge atiela oyo koyoka yo to aboya afande